virus maladie oyo eza koravage monde entier pour l'instant. Biso toza conscient ya présence ya maladie na mboka na biso. Tolandisa annonce ya chef de l'État son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi. Il y a tout respecté la mesure ezali epesani et beaucoup plus ya kotalisa bato que la maladie est là, c'est tout limité propagation to contamination. Na yango nazoyebisa bana na nzambe nyonso po bazolanda biso na mama oyo que tozwa conscience ya maladie. La pandémie est là. Na baporte na biso ya bandako na kati ya mboka na biso maladie eza. Alors pour tout éviter yango, ba autorité sanitaire na voie na nzela ya chef de l'État bapesaki biso ba mesure esengeli to respecter to landa. Entre autres, distanciation sociale. Tobengami tozalaka na distance moko au moins 1 mètre na moto ozosolola na ye, au moins 1 mètre ou plus. Soki ozokosola ozwa loboko nobumba kosola na katikati. Soki ozokosala insi sala yango na kati ya loboko inti mpona koevite babutelete wana to bandambo ya soi wana ebime touche mino na mosusu. Ntango tozokende toevite kopesana bambote na maboko. Tokosuwa kaka na mosika bonjour, bonsoir, eza malamu. Et de deux, na bandako na biso tosokolaka maboko ala mingi 2 ou 3 fois pe 30 minutes tosokoli maboko. 30 minutes tosokoli maboko. Et tokoki mpe kosalela ba détergent lokola ba tigel hydroalcoolique tokotia yango na maboko otie mpona kodésinfecte. Ntango oza na milieu ya bato lata masque, otia casque mpona kosolola. Ntango ozoloba baso eza na kati ezolimite contamination mokili ya libanda na yo toza na ngambo koto. Na ndako na biso esika nyonso tozwami tobengami konettoyer ota propreté. Voilà, tobengami to respecter yango. Na pesi sous conseil de lolenge bakontinue tosololaka na telefone à moins que tout le monde a eza vraiment na bosinga na kesomba mapa biloko ya kolia nde na bimi. Pe soki na bimi natia masque na nga natia pe nazala na distance ya au moins 1 mètre. Voilà, oyo basengi na biso tosala etamba na nzambe tobengami tosala yango to respecter yango ekozala malamu mpe tokolimite malade eza tota conscience ezali mais eza makasi te soki tolimi korespecter bamesure oyo chef de l'État pesi biso. Je bénis le Seigneur une fois de plus lokola toza na présence na bino toprofite pour expliquer biso eloko oyo sur la parole de Dieu. Nalingi alobela beaucoup plus la foi et la conscience. Cela veut dire nzambe azoloba na mokanda ya Osée chapitre 4 verset 6, mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. Yanga libota ezokufa po ezangi koyeba. Balobi libota balabala te. Balobi libota nzambe, surtout biso bana na nzambe. Omoni même na ba mesure ko topesa biso ya hygiène, ya confinement wana. Bible déjà ezolobela yango. Na soto tangi na Isaïe chapitre 26 verset 20, Bible lobi peuple azonga afanda na ndako akangama mpona ntango moko boye après akobima libanda. Eza na makambo ezosalema libanda nde mpe bazosesa makambo ya confinement. Donc tozonga nano na ndako pendant que misala mosusu ezosalema libanda. Alors nalingi nayebisa biso boye kondima ezopekisa te tota en place bamesure oyo bayebisi biso tosala. Eza te mpo nasambelaka moyen nalata masque eza te, mpo nasambelaka moyen nasokola maboko eza te. Eza très important. Eloko ezoboma biso makasi eza ke kondima na biso tozoyeba ndenge kotia yango te. Place efonctionne ezoyebana te. Nalingi nayebisa peuple de Dieu de partout po bazolandanga maladie oyo eyi eokende.
sengeli tondimisama ke nzambe aza na biso longo tokokoba mpe tokolonga na yango quelques éléments oyo esengeli biso to retenir en dehors ya bamesure de sécurité tobengami topesa na prière tomikaba na nzambe mpe tobongisa vi na biso ya kotika bavi ya masumu bavi ya désordre bavi nyonso tokoki kobika totia kondima na nzambe ke aza na capacité à changer vi na biso po tokobika loki tozala malamu mingi koleka oyo euti koleka na yango kondima na biso etiama na Yesu Kristo mpe tosala bapratike oyo nzambe asengi na biso lokola na va oyo nyonso ezoleka tobengi wa mopepe yaka elekaka mais après koleka mopepe vi eza avant Yesu aya vi mosusu eza liboso tondima ke lobi na biso ekozala malamu tozwa vi na biso tomema bokopesa la consécration mboka na biso libota na biso eke mosika na yango vers la fin nalingi bisa biso boye ke nzambe aza na kapasité abikisa mboka mobimba mais azoyoka na biso na mokanda 2 Chroniques chapitre 7 14 à 15 alobi soki libota na nga ebeleli nga eluki ngai mpe ebaluki na banzela nango ya mabe ngai nzambe nakokangola ye nakolimbisa ye mpe nakokangola mboka na ye donc ezosenga na biso tobaluka na banzela mabe donc batide na biso ya kala wana repentance totika ngo mopanzi po te mawa na nzambe ekita likolo na biso c'est alors po toza nango kosenga nzambe akokisa yango. Que Dieu vous bénisse. Topamboli bandeko nyonso oyo balandi biso de partout de kolandela biso et mingi susu bana midad bamidadien nyonso. Que Dieu vous bénisse et je bénis maman pasteur, ma chère épouse, maman Julie Kapina Mosengo, nos enfants, Jélibé, Joyce, Génoré, Zelda, Oli et tous mes fils et mes filles dans la foi. Que Dieu vous bénisse. Nos programmes, Biso Tozalakana, chaque mardi, na jeudi, de 17h juste à 19h30. Et dimanche, de 9h à 12h, on a un programme d'engagement. Na minute oyo, tozo kosanga na l'église T. Jusqu'à ce que Makambo Balobaki et Kosila. Mais on a biso en direct. Mardi, jeudi, na ba air wana kaka. Et puis dimanche, tozo les cas, na direct, na Foi TV, na 14h juste. Nzambe apambola. Merci. Bonjour, merci, monsieur le journaliste Papi, pour rendre biso visite à l'église MDAD, ministère de délivrance à l'Église, merci na magazine Nabino. Et ceux qui nazawana ezali pona pour rappeler na bandeko na ba Congolais que la maladie coronavirus existe. Pas si nabiso eza que en tant que Congolais nazomona bandeko na mosusu bazokobotia tembe tina moya maladi wana eza te kozela te potelo na ndako pondimaka ezali. Donc message nakoki kopesa nazosensibiliser bandeko na ngai ya basi mpe ya mibali bapapa mpe bamama que cette maladie coronavirus ezoexiste. Tosalela ba geste barrière oyo bakonzi ya mboka bapesi biso eza bolingo na bango mpona biso peuple congolais nde bazokomemaka biso na ba geste barrière wana. Utiliser les infectants na yo, sokola maboko na yo mbala o mbala, solola na moninga azala na ye na distance ya 1 mètre. Ezosenga nango makambo ebele te, tosa hygiène oyo basengi na biso na bakonzi ya mboka likolo ya hygiène tobakisi losambo. Biso lokola bana nzambe tobengani nsima na biso kosalela hygiène tobosana nzambe te. Nzambe nde abatelaka. Lokola toyebi ke nzambe nde abatelaka
tokotia mosika te bageste barrière oyo esengeli biso osaleli yango nsima na kosalela bageste barrière losambo kobosana te zala moto na maboko